Bandeko Sangoyamawa, président José Eduardo dos Santos Akufi. Akufaki en Espagne. Nakanisa lobi ngana monisa ngongo kaka lelo. Abotama na 1942 ayokufa na 2020. Bandeko mutusoka keikaka ezalaka pasi na mawa. President Eduardo Santos atiki biso. Mes sincères condoléances na bangole nyoso. En tout cas, mes sincères condoléances de tout mon cœur. Et pas. Kei soupa, avida e duro, né? Avida é muito complicado, poças. Morreu o nosso presidente da Angola, o ex-presidente José Eduardo dos Santos. Kei soupa, poças. Lamento muito, meus irmãos angolanos. Eu lamento o morte do nosso presidente, do vosso presidente, José Eduardo dos Santos. A vida, né? O Deus que sabe o que vai e o que fica. Ah, meu Deus! Possas... Bandeko José Eduardo dos Santos azali président Angola oya sali a travaillé vraiment mingi en Angola. Nakanisa biographie na ye alobela kango ye moko alobela yango bolanda yango bien na ba télévision. Atanga na Union Soviétique Avanda na Brazzaville, avanda mingi na Congo Zaire, makende pe Brazzaville, tango bazako prepare, maki ya makamboyo ya bitumba. Donc, ye moko explika ango bien. Abota pe, na, atika pe mwasi na zemi, mwasi pa bota, na kaniso mwana mwanango ake nangola. Aza na mwabana ebele. Misusu ayako rekonete bango apre. Uwana eza vi ya bato ebele kako bayebana. Eza kaka na ba konzite na ba mizisiente. Eza pe na ba tu normal neti babiso. Okokoza na mwana kerge par to yo. Bato pe bayebite enjela koyebana na mukolo. Ndenge moko kaka, président José Eduardo, banane mususu bayebana, sokipe misusu bayebanite, wana bako yebana kaka. Maza président moko a travaillé vraiment makasi positif pona makama Angola. Surtout pona ko garder Angola na maboko na contrôle ya bangole. Bien sûr, na kati Angola, eza na immigration makasi, eza na betranger ebele, mais majorité ya betranger, bazala na époque ya José Eduardo dos Santos, bandazwa pouvoir, vraiment ba travaya pon Angola. Ba travaya pon ba pays obango ba outate, par exemple, na Angola, eza na batu bauta Guinée-Bissau. Bangole bauta origine ya Guinée-Bissau. Me soko landeli ba vina bango, okomona muke bazonga Guinée-Bissau. To muke bazana bandaku na Guinée-Bissau, rien. Bazalaka na bandaku na kati Angola, asomba ndaku nena Angola,
soka ko somba na libanda asomba tango mususu na Portugal. Me bachaka makamu na wangu mingi na Angola tango pepe komi bakoma kipe ko somba na Afrique du Sud. Me kom bangole bapiaka misala na bangole makamu ebele bangole. Donc ezana betranje baya n'époque ya José Eduardo bakoma bangole batikala pe bangole wane zaka pe mingi comportement na caractère ya portugais po portugais pe na tango akala époque coloniale partout banda ko kende ak époque colonisé to akei batindie azo travailler pona banglais mingi batikala kaka akomine mutakuna. Même soki totali na Zaïre, totali bakota kisangani, ba metisa liboso, soki bolandi bien, bana ba portugais baleke bele. Bokomo na ndengwana, sima bana be kolo mususu. Même Belge atika ba meti bongote, atika koto te na tangwa kala, tolo baga kler. Alors, na kati Angola, José Eduardo dos Santos, Bomoni bitumbeleka na UNITA. José Eduardo dos Santos a travaillé banda ba bitumbe banda na Paris. Yemoko atanga na Russie, mwasi abotani mwana liboso Russie. Donc na ba kibe bangom ba simbaki vraiment makambo etali force armée ya Angola. Donc Russie na ba kibe kiba ba simba ki vraiment Angola na ndenga kosakana te po Angola kilelo ezala boy yango bomonaka pe koma Angola bayokana na ba sud-africain Angola akoma ko travailler na ba occidentaux nyonso na ba américain mais soki botali bien Angola kilelo aza toujours na idéologie ya Paris, ba avion ya Paris, ba hélicoptère ya Paris, mindouk ya Paris. Parce que eza bongo ba mesana politique ya José Eduardo dos Santos. Même itilelo batu bakende kana ba bourse, batinda kana ba bourse. Donc na Angola bourse eza kaka bon, a évité le cola José Eduardo Alonga président, mais timu cola Zalaki président, ba bourse Zali kotinda batu, n'étranger bakenetang. Nangola bourse Zalakaka, banda José Eduardo azala na pouvoir, timu kolo Alonga na pouvoir. Na bandeli lisusu na yebite soki leloyo, bourse ezalakaka. Fokoye bango José Eduardo dos Santos a tiki pouvoir kalamingite. O sinote boko lobake, eza makambwa kala ya kala no. Chanzima esalamaki n'Angola, oui. Batu mususu bakomaki komelati samiliki, oui. Pona tangwa kala, ne poki kaka ya José Eduardo dos Santos, ndaku mokote ezanga ki miliki, tule ndaku nde eleka ki ba miliki. Surtout na ba kapitali ya province, ba kapitali ya pays. Vraiment ndaku mokote ezanga ki miliki sukali makayabu. Donc, ezala ki biloko le plus facile ke nyonso loso biloko anatu. Biloko a première nécessité. Biso nyonso tozako sombango na primoko na carte na carton ere communiste. Alors tsala esengela kite za la bisika moko. José Eduardo dos Santos tango bangole o babanda ko zonga. Bauti Zaïre, bauti Congo, Brazzaville, bauti na pays ka étranger bazo zonga. Bazalaki na droit
ya kokotisa kozwa esika po vanda okozwa terre okozwa lupangu okoki kozwa batol okokozwa zelo mabanga po tonganda donc ba aide zala kebele l'époque ya José Eduardo dos Santos ezala bozali na groupe de prière moko ya muke soki posa na bino bokende koyemba na Canada kaka l'église na bino atezanga batol soki bakomi mukanda ekoti 3 mois ezebele bokei koyemba na Canada na charge na bino teme na charge ya l'état bino mutbo solliciter mais l'état mutakopia bino ba travel check obrofuta botel pe ba organisere bino pe soki bwana contact kuna te bisika bokoyemba ba kozela bino na mindele ba yambi bino bosilisi pe bozongi soki bolingi lisusu après 6 mois bokende boko kende na kanisa na ba mama na ba koko Eza na beglise neti yeba. Eglise a yeba. Igreja Baptiste. Zinaibi kute komba ngone bunga. Igreja Evangelika Baptiste d'Angola. Bon, naibi te so na pronosa ngo bien. Yeba. Mission. Eglise a liboso. Oyo. Ya protestante eglise. Vraiment a part catholique. Oye zala ki yana moko. Tomi Bale, yango wana esalama ieba. Muta batir eglise wana, pe a batir na ba province ebele, kombo na ye, Pasteur Mabanza. Ye muta alaki, mukonzi, a batir le baptiser ya beglise ya ieba. Alors, a travaya na ba pasteur mususu bazala ebele. A travaya na ba frère mususu, ba koma pe ba pasteur, ba bras droit ya kat église ba zala. Neti to kokotanga ki bumi na mvumbi Alexi. Pasteur Lorenzo, batu baza ebele, soki na bandi ba kombo eroleka. N'église wana, 90% ou bien 99%, ba voyager, voire même kotinda bana na bourse na Allemagne, église wana etinda ebele. En plus, foko yeba, n'époque ya José Eduardo dos Santos, ezako senga teke l'état kuna abongisi ba bourse, aponi batune kolo, aponi batune kolo, aponi batune kolo, atindi, non. N'époque, il y a José Eduardo dos Santos, ba bourse ezalaki déjà wana, be koli nyoso bokoko ya na bana, o balingi ba genetanga l'étranger. So ki pe boko ya ekol mobimba boye. A part be kol, be glise, so boza na batu, bonibo tinda na bourse boye. Bourse esenga ki kaka teke, aussi sa classe au ketanga d'étranger. Non. Ba bourse e banda ki na bana ya 8 ans. Bozo kanga bi. Soki po ozana 17 ans, 16 ans, otanga na yote, bako tindo kaka na bourse. Kuna kaka okozwa mayele, na mboka o bako tinda yo, oko banda langi, o bandia 0, mena age a 16 ans. Soki pe na 18 ans, ndenge moko. Likambo etali age ya kotinda ba bourse na Angola, ba tinda batu na poto, ba ya kotanga, to na Amerika Latine, na Kiba, po na kala Angola, ba bourse atinda ki mingi, na ba peyi communiste, po ezalaki na mur de Berlin. Me azako tinda pe na ba Portugal, azako tinda pe na ba France, mais majorité, bazao ke na Allemagne ou ya RDA.
Allemagne oyo ezaki séparé bazako tina na ba Tchécoslovaquie yango ti lelo bomonaka eza na bangolé basali plus de 30 ans bavandaka na Tchèque parce que baya betidia bavandaka na Hongrie parce que baya betidia bavandaka na Russie parce que baya betidia nyoso te batikala mingi bazonga po bakena ngola kota kostanga kosala ndenge moko na Kiba na Kiba kuna bangole bele pe batanga kuna bazonga isusu pe batikala parce que ta mususu tango za kotanga achaki mwasi jemi akomo vivre na mwasi wana bali mwasi wana baboti mi bale po zonga azomona ko bandone bana nae atikali dobongo asali fami me mingi bazonga. Alors, voyage ezalaki eloko pamba. Bourse pe eloko pamba. Na ba dernier mita avant longwa pouvoir, bourse e komaki sikoyo kontrole na modele mosusu. Me bourse ezakaka. Pe babanda ko tinda toujours na bandeli ba oba si sa classe te tina mukolo José Eduardo dos Santos alongwa na pouvoir. Par exemple, batindi batu mususu na ba pays kaka en Europe azwa diplôme mokote. Voire même atini na kata ba bourse na ba na mususu ba komaki on dirait ba chege pour vous comprendre. Même na kala ba bana kotinda bana mususu pe lokola ba chege. Tango batindi yawa okomi bien au super formation surtout bano ba lokwa ba chege toneti ba kuluna soko présenter to ba présenter na famille na bourse bazako tinda bango na kisoda ponenge zaka na Congo zai soki ba lobby ba kuluna obozo kanga ndenge bakende kuna kama sango sikobi sika bakende kuna kama sango ba soda mbakengela ka bango soki bolobi na bango bo pesa bakulu na wana formation militaire bakoma basoda peuple zairois awolo baboye awa kutu bazaki na machete bazo kata kata biso siko soki bakomi basoda na minduki bakosilisa biso nzoka bosalaka erreur loba na ebite arme ya lelo soki eza ndenge nini me arme nyonso na mukili soki muta kei aza voyou akokoma juste même na kanisa de poka mobutu na mona ba voyou ya quartier na biso voire même otokangama lupangu batina bango na kisoda bakende na kanseta ba oyoyo batikalaki kuna babima bakoma batu honnête akoma so voyou te ba oba kimaki po discipline le kimakasi bango ba konye kozala voyou pe bazako luka bango ba déserter po soko za voyou éducation bako pesa na formation militaire né éducation na discipline oko chanze na armé nyonso ya mukili na lobi nyonso oza armé bazo sala ba norme ya armé yango soki na Zaïre batindi bakuluna bashege bavoyou bateleka sur et certain bakokoma juste na droit chemin ke bavandaka na prison makala prison gope ezamuke ezakaka moko sur 10 millions d'habitants bazana kata capitale. Alors na kati epoka José Eduardo dos Santos mututu azalaki na droit ya kotanga soko alingi bekol na Angola po na Angola n'époque José Eduardo dos Santos tanga azwaki pouvoir to lo bango clair to lo bango bien au moins 78% ya bangolé bazalaki batanga te bazalaki vraiment mayele mingi te donc quand no quantité moko ye belé wane ali politique
Portugal salaki avant indépendance. Et tant que l'Angola, ben col et zalaki et belé, tire le zalaki belé. Ba place et zalaki toujours et belé. Mais ba o bako tangisa, ba ngomoko bazo tangisa, baza na capacité à maye le belé te yako tangisa. Yango bozako mona, moutou soka wouti zaye, bangole o babandako zonga, soka ke luga moussala, ako zwa moussala, bisika moka bien, ata yebi langi te bako lakisaye. Se tout soko yebi moussala moussos, neti ko bongi sabara. Ato yebo bongi sabara radio na cité, otanga na ote, bako kochao na tepea, ba mekio, ba zyo su ba tindyo na poto, oye ko sa la formation rapide o zongi, o komi teknisyen. Yango bo mouna ka ba filme ya Angola, ba filme, na soba ba filme, na kanisa na Angola, ne poka José Eduardo dos Santos, tile lo ba filme kontinya, na Angola, a teatre penza, nenge salama na Congo, e zalaki penza te, ou bien zalaki te, me ba imuriste ba zalaki. Théâtre, ezalaki penza penza te. Mais loko ezalaki mingi zako fonctionne, eza filme. Si ko soto tali, moutabanda ko sali sa va filme wana. Metteur à scène producteur à travers kana TPA. Batu wana nyonso ba utaki Zaïre. Si ko tango ba utaki Zaïre, bangole, bien sûr, ba utaki Zaïre, ba zongi na Katiangola. Mais babo tami na Zaïre, mais bangole. Alors, le kola batanga na Zaïre, ba yebi ko monte cinéma. Batala ka maboke ya Congo, ya Zaïre nenge zalaka. Mais ba remarke ke na kati Angola, n'époque José Eduardo dos Santos, tepeya ezali, nda kwa moulaite, nenge la voix di Zaïre ezali. Tepeya ezaki ba nda kukaka ya sewana na l'valade. Donc, na beauté, la voix du Zaïre le qui on a kitoko, na mounene n'esthétique. Tepeya sikoyo, eza mouke, ma leki la voix du Zaïre, na ba matériel sophistiqué. Po n'époque akala, bango déjà na tepeya baza na ba micro a mike sans fil. Na katia Zaïre, baza na ba micro a minene, ba kangisa misato ba tchala bibende. Tepe ya zana ba kamera sophistiqué. Po tepe ya chanza ba kamera chaque, donc rapide. Na Zaïre, ba na retard ya bilo kwa na tout matériel. Alors, lo kola ba tuwana ba utaki pe Zaïre, ba yebike, soki to lobito sa la théâtre modèle à Zaïre, fo ma solo, yango. Alors, bon, on a au moins ba filme comme salama. Ba filme. Surtout en coupé, la vie est belle et robimalisus. Et ba qui se producteur ba idée a continué ba filme qui toko. Po ayebi ke ba Zaïrois. Ba zan la capacité pa au salama filme. Po yemoko Zaïrois. Azangole, mais Zaïrois. Po botamine Zaïra, kolina Zaï, azan Zaïrois. Bien sûr, angole kaka. Alors, si koyo, lo kola mwanan tsusupe salama na théâtre ya Zaïre et salama libanda, na ba manke ba matériel wana me ba salango bien, alors na kati Angola, ba matériel eleki, yango Angola ezaki na bitid ya ba filme, et salama na Luanda, et salama na province na Wambo, partout, tout d'abord avion, ezalaki moins cher, ezala ki primoko ya se, memi mwana muke, na mbongo kaka tambo la kanaona poche, akoko sombelo ben biye ya Portugal. Bongo siko biye ya otambo la kana kati Angole kwa zalaboni. Yango boyo kaka na tango akala, ba Angole ba matara na vyo, memi makolongulu. Se normal, eza ki avyo mabayate, ba vyo ba buingi, ba vyo ya chic. Ezala ki peteke, oh, ce qui nini, moteur moi tambulaka te. Tous les moteurs etambulaka. Alors, ba zéro moussoupe ba yaki ba tangaki.
baleka ki na kisoda na fwa padeya, lo kola kuna na fwa padeya, et la kis na fwa padeya. Bon, na wosani kombo na kaji. Fwen sa la kaka bon, ekipaka maka mwa bavion, belikopter, donc, ezane ti force aérienne. De soko leki kuna, bakangiyo lo bagalangi, même bakangiyo na aja 14 ans, ok, kisoda kuna, soko ebo koma, o ebo tanga. Donc, bako formeo deja kote bavion, belikopter, biloko tuwala. Po mingi bakende kisoda, ba ebaki mem bako tanga, ou bien ko dirije eloko mwoboy. Yango peli susu, bo mwona ka ba pilote bele, ba bima ki nepok wana, ba wuta Zaire. Na Angola pe zana ba pilote, ba ki na Angola, ba wuta kotanga na Libanda. Donc, n'époque à José Eduardo dos Santos, Bangolé ou ba travaillé belé, na be étranger ou ba yaki ba koma ki Bangolé, neti na lobby, ba ta Guinée-Bissau, ba Cap-Verdien, ba zala ki ba ou ba tanga, ba contribuye na politique ya José Eduardo dos Santos, ba tika la pe Bangolé pour na libela. Yango, bomo na kana kati Angola, bomo na ta mosomo koncho yo, bazo dute na nationalité na ye. Bo, lelo ba duta kate, po ba komide na ba génération belé. Men na tango kala yela ki bongo, c'est normal parce que, po na portia kende, po na ba force wana ba groupe ou yaki, ko banana fenela, FNLA, Mempela, Mempela, Unita, Bawana tu, ezalaki toujours na batu mousous, bafrikien, bamboka mousous, sima na bango. Donc, bakota, nenge bomona président liboso ya Angola, ezalaki Neto, Agustin Neto, ye azali, muta, Guinée-Bissau, okana otoloba. Azamuta Guinée-Bissau. Pour n'abo comprendre. Alors, ezagi na ba général, bazapi bata Guinée-Bissau, lelo ba koma bangolé, na ba Cap-Verdien, ba Congolais Zaïre, ba Congolais Zaïre, oui, ba Zalipé, ba Katangé. Ouais, ba Katangé, bazalape, wana, babunda bitumbebele. Pona ko défendre, pona Angola kaka, pona bo comprendre. Donc, n'époque, ya José Eduardo dos Santos, batubele ba contribuye, mais population, ezala ki toujours moke. Na kati Angola, population, eleka ki 9 millions te. Pona bo comprendre bien. Bekol ezebele, ba société ezebele, bandaku ezebele, batere ezebele, bilanga ezebele, me batu bazamuke. Pe ba jene, bazo kende na bitumba, bazo sila na guerre. Don bitumbe bandaku zala makasi na nenga kusakalake. Tozako mona Unita na Mpela. Me, na sima Unita, ezaki na basi d'Afrikin, na sima Mpela, toza na Baris, na ba Kibe, na ba Katange, po na bo comprendre bien. Mboka o bozo mo na José Eduardo dos Santos, atongyango kitoko, pe koti lelo oyo, abundi mingi, papa oyo. Abundi ko bunda na nenga osaka date. Asali penza makasi mingi po pe oye kota. Pe eloko abie atika liko kabona na barisi te, atika liko kabona na bakibente. Wana mayela kito kwa sala. Po soka kabona ika na bango, aninga uko makaka kote moko. Antuka, ta musu pangola, aninga uko mana 25 province. Na bwa ke li Kongo jeton te. Bon, na bwa ke li jeton.
Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la question Jipekiama, Tara et Boss, les Boss, Yanni, Amel, Dange, Docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mon boss Jipekiama, wana na koza ni saote. Donc na ko lekate sana, na pesa mon boss Jipekiama, boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, on a appelé Elengyakumba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la question Jipekiama, Tara et Boss, les Boss, Yanni, Amel, Dange, Docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mon boss Jipekiama, wana na koza ni saote. Donc na ko lekate sana, na pesa mon boss Jipekiama, boss de boss.